Aza artiste ya Congo. Congo bakangi stade de martyr te, même ata munzanzama. So babi bakosine stade de martyr, bakobeta munzanzama ya vie Henri Kamboma. Ah, okay. Ata ba René Loko ya mabele lisi, soki bakobeta stade de martyr, bakangili moto te. C'est un artiste pétri de talent congolais, asali ebele mpo na musique ya Congo. Je ne fais que souhaiter bonne chance na ye. Na stade de martyr, je voudrais que nakosenga mpe Nzambe asalaka esimba. Très bien. Mpo na fierté ya jeunesse ya génération. Ya génération, quantième génération? Génération 4. Génération 4. Cinquième génération eza ba Innoss'B. Okoprouve nga, nakoprouve yo. Cinquième génération baye na style ya musique te, baboro buchu, banani nini, bastyle wana, yango na cinquième génération. Bagaz Fabulous, bagaz Mawete, baye na style na bango mosusu. Génération eyaka na apport ya style na genre ya musique. Cinquième génération sikoyo, nayebi te so pombo bajournaliste nde bino bakoclasse. Yo ozalaka mpe na bajournaliste ya Congo, ozalaka mpe na carte. Carte ya presse. Yo ozalaka na carte ya internet kaka. Te, carte ya presse. Eyaka carte ya presse bo carte ya internet. Na corporation, corporation. Oh, carte ya presse. Ntango izu, ntango tosisala biso, pardon, silisa. C'est-à-dire que cinquième génération eza bango, moto ayebi te leader na bango nani, mais au moins cinquième génération bango baye na style na genre ya musique mosusu. So comprendre. Wenge ntango eyaka, ntango Wenge eyaka, ebetaka rumba liboso, ezaka niki oyo ayembelo te. Oh. Ah, mais jour wana nga na boma vie. Oh. Yango bando olingelo te. Talaka mikate, madesu, fufu, mbwenge ezokende, kovi. Eh. Vie mpena lakise ke notiela bena ba. Nayoka baclaude, baclaude François, nayoka baalbert de Monaco, nayoka bato bajohn Benson, nayoka bato ebele. Nabimisi ye memili mosusu abi te oyo alobebisa fi na nga. Vi ayema na lingala nga français, lingala nga français. Flamme abi bokata makambo aganye. Nayoka ndenge ezokende, mais je ne dirais pas que à 100 toza bien. Mais peut-être à 60 toza bien positivement. Tokende, tokende, tocompte plus kaka YouTube te, tocompte mpena réalité sur terrain. Elo tobundela makasi yango wana. Okozala mpe na succès na YouTube, mais na terrain oza na succès te. Voilà, okozala mpe na terrain na succès, mais na YouTube oza na succès te. Donc voilà, compte. Mais le plus important, réalité sur terrain ezala positif. Mais YouTube eta osali no succès te, mais so osali succès sur terrain, réalité sur terrain, c'est plus que tout ça. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. C'est net moment sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement. Bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine. Couleur chaud, toujours avec Alex Ngandou, Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse, Mwana Bamama. Un grand merci à nos internautes de confiance. Vous pouvez vous partager ma vidéo. Merci déjà à les King Vision, Oaza ma caméra. Merci à maman, fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou, Patrick Trifazé, Kouraya Chine, Gombe na Gombe, mon vieux Akati. Un grand merci à toi, l'ingénieur Dominique Yalanda na kati à Luanda. Pourquoi pas Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville. Je pense lors de l'introduction à l'attaque, vous avez vite compris, je suis avec le procureur Eboa Lotin. Donc, Rabbi Mikolo tobengaki kombo ya 12, nayebi te mpo ya nini. Ye nde aza invité na nga. Les Vikings sont au même langage. Fongola nga na soit déjà na invité na nga qui je dis bonjour, procureur. Bonjour. Donc, Gombe na Gombe, comment Patrick Trifazé. Patrick Trifazé courant Chine. Yake Chine ekangama te. Oh, kasi Gombe wa masa nde Gombe na Gombe. Ye nde champion basandu na zandu. Mozomonana te, okima ye. Nga nakima ye ndenge ayebisaki yo botongaki nga. Nga nde so natongi, nga so nalobi ezala mabe maya masa na ngai. Totongaka mpenza. Botongaka ngai mpo ngai natongaka bato te, mais botongaki nga. Nga soki nasilana, nasila. Voilà ce que faut libanda. Santé de Jésus Moulana, ça va? Mes condoléances parce qu'on perdra qui grand frère. Merci beaucoup, merci beaucoup, petit frère, merci beaucoup, ndeko na ngai. Et bon, l'hôtel 14 ans olekisa na maison mère. Nalekisa, nasala. Voilà, olekisa, c'est-à-dire ozalaka au passé na maison mère. 14 ans passé te, 14 ans passé na nde obi boye. Est-ce que 14 ans durant? Voilà, 14 ans durant osali na maison mère. Bongo c'est bien, non? Bilan nango? Positif. Positif ezalaka nao ndeni ntango oyaka maison mais betela. Nayeka nde bato bayaka oluka mosala. Nga sikoyo avantage ayaki, bando oluka nga, bamonaka nga te. Sikoyo nemi ya nga moko sikoyo sikoyo. Babanda koluka yo. Baluki yo, bazwi yo te. Mosali bayeli yo information, bato baye na information. Sikoyo yo moko oke komitika. Sikoyo ntango omitika, eleka na ndeni? Eleka bien. Mpe bien. Bayembanga facilement te, parce que nasali test premier jour. Ngai ayaki na ngai, nasolola, bando oluka nga na ye, oye ye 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 leta na ye mbala moko. Fosa ya test opréparé te, mais eleka tellement très bien. Mais vie na nga kaka janika lokola amesana koboya ngai, aboya nga jour wana. Vino matete ti. Tosala koboni. Parce que bana na bayambaka bien ntango okota maison. Bazango tokoba déjà. Bill Clinton Sele yo, c'est bon. Héritier, c'est bon. Ya vie na nga nokolia, c'est bon. Donc baFerre basepelaka? Ferre azalaka te. Bababindombe? Babindombe mpe azalaka te. Ferre azalaka na Poto. Ok, JDT? JDT kotiaka ye mambo te, mpo akipa nde mambo wana te. Tosolo bato bayambaka yo. So motu fo asala bato mabe mpo ye okoti na orchestre, ye kosala no yo mabe te, mpo akipaka na ye te. Ye okota, so bokota 100, etali ye te. Ye ayebi ke soki bayemba mobembo na ye, ayembi mobembo na kiti, avandi na ye. Charisme toujours. Oh, seul moto azalaki non conflictuel, hein, non problématique. C'est-à-dire yo moko se déranger na comportement na ye, mais de ye moko azocalcule yo te. Sikoyo adia na bando boyo par rapport à quoi? Bouta na baguerre yango déjà banda baquartier? Nga nazalaki kaleki na ye banda kala. Nazalaki baguerre te, tosala guerre yango ezalaki wapi? Kasi bongo bando boyo? Mais ntango ayaki, ayebaki mpa nga nawutaki te. So ayebaki nawutaki Matete, ntango mosu anga alembisa moke. Mais ntango nayemba, babiki ayembi eloko te. Waya kosali te, sosisi batuni. Abiri basepeli, mais ye alobi ke ayembi eloko te. Ah, mais jour wana nga naboma vie. Yango olingelo te. Talaka mikate, madesu, fufu, mbwenge ezokende kovi. Funa lakise ke nayoka baClaude François, nayoka baAlbert de Monaco, nayoka bato baJohn Benson, nayoka bato ebele. Nabimisi ye memili mosusu abi te oyo alobebisa fi na nga. Vi ayemba na lingala, nga français, lingala nga français. Flamme abi bokata makambo, aganye. Tala sikoyo, oza na o bayebi yo te, moganie. Oyemba na français. Ogane neti joueur ya Barcelone. Otiela be na bar, yo oyemba lingala, oyo okende kaka na bafrançais ka world. Donc soki baworld yango ebanda nango kala, yo osali nango test. Wana yango kaka mpona kobimisa baqualité mosusu ezalaki caché. Po na minute wana ayaki na choix te, ajani aboyi yo ka bato oyo bakomi contre yo te. Vie nde eza boye, fo komisaka minduki nyonso, soki masasi to ekosila. Esila kaka lelo, show eza. Mais ekoma nango ta na katikati ya masasi te, déjà komba esili. Mais bofandi na bino, bomomesana. Wana mpe vie na ngai. Bomesana na bino carré. Mais ye azalaki ngai, ye moto azalaki bayebanga, ayebaki nga te. Ah, déjà ayebaka na oyo, ayebaka déjà. Ayebaki ne ngai, mais style oyo abengaka na komba kala, c'est-à-dire moto oyo ayebi ayebana ye na yo, moto olingaka oyebana, kosala nana kosala effort. Yo moto oluka oyebana. Voilà, merci te. So nagagnaki, eza te mpo azalaki faux chanteur, mais eza parce que faut ngai na prouve mokili, voilà. Voilà, après nde bofandi fandi na maison mère bongo, voyage no oyo okendako, baFerre ekolo batikala na Londres, est ce que ezalaka déjà, ozalaka déjà na souffle déjà besoke non bango nde bongo baotikala to déjà wanda osolola no yango bakisalaka eloko wana? Même pas, même pas. Solo oyo batunanga, moto atunanga liboso kala, Ciba Cibasu, vie nanga tous pepele ya mbetolo ya mai meli nzemba, donc bambali basolo kala na vie na ngai Chiko de Pilonani, ngai solo kala nayebaka rien. Ngai nakendaki kaka nazela bango soki bauti Londres, baya Kini, bango baye Paris, Belgique. Ngai nakendaki kaka ne avant, nayebaki rien. Eko ndenge ekomaki bongo, nasengaki mpe nazonga mpe na Kini. Musicien babele basonga wana Poto, osengaka na ozonga Kini, baza ebele te. Wana bango déjà bamilongo. Na mama ebele maison mère, bato bafanatique ya maison bacomprendre ke na franc parlant. Nazalaka mpena très, oh, très honnête et très juste na Maison Mère. Na raisonna jamais na mokolo moko nakosala Maison Mère mabe, tikala koya te teke nakosala Wera mabe, quel que soit asali nga nko moko boye. Me namona kaka ndeko apere na nga neti adiscipline ngai, namona yango normal. C'est que ba 12, ba 12 na Maison Mère. Yango nakomi 12. Ah, yango komi 12. Nakomi 12. C'est que na orchestre no esimba te, pas moyen. Po 12 faut esila, faut tozala na franc parlant. Faut 12 esila, yango nakomi 12. 12. 12 pour so nga nazwi yango, nga na procureur nakoneutralize yango. Ok, mais ntango ozali na Maison Mère, bandoka yango nono ozanga force oneutralize yango? Te, balie baki mokie, balie baki mokie, ndeti wana balie ebele na balie ebele. Soki faut tokitisa 12, parce que même ye moko le roi de forêt, 12 akokoka yango su te. Aza na besoin bato tu bazala na paix, bato tu bazala réunis, bato tu bazala en famille, réunification et puis voilà, une nouvelle façon de vivre. S'il faut garder souvenir moko ya bien na Maison Mère, loni mpenza ya bien? Ebwalotin. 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 Eboya mabe? Ya mabe eza important te. Te, bato baotala biso. Etali bango, bato batala biso, etali bango mpo bayebi na bango. Korappeler, korappeler eloko esala bato pasi, nalobi na bo, nalobi na yo ke ya bien na je suis Ebwalotin, ya mabe bango tu bayebi. Baémission bakota na baYouTube, na bainternet, toloba to omoni soko mo moti obi orapelaka makambo esala mpasi. C'est comme si on dirait ekomi place ya profit na yo. Ok, très bien. Ekomi olingi oprofite nango. Ok, bapoliticien balobaki la politique, elle est dynamique. Hier là tozalaki ndama Emili Nzemba, atuna yo ke mpena na we oke boyembi na Wera, alobi te, ezalaki ndako esalanga pendant 14 ans et demi. Alors soki nazwi invitation, nazwi appel, faut nakende comme bapremier généraux, bagénéraux ya solo oyo babunda bitumba, oyo bakoappeler mpona bitumba. Soki bitumba ekoti na mboka ya Maison Mère, bato bakobenga mpena baya, batechnicien ya combat. Ebolo te aza na kati, so baza 5, parmi les 5 ebolo te aza. Ozala moto akala sele ebandeli na motu ya banini nini, babike généraux oyo aza na batechnique, parmi ba généraux azali. C'est ça na biso te. Ndako eza ndako, eloko nini esilaka te. Bapoliticien babake la politique, elle est dynamique. Baswani, babundi na bacoin banini, oyo babo basangani mpona bolamu ya mboka. Pourquoi pas tout ça bolamu? C'est le même que Ferre Gola a dit faire, tosangana, tosala ecope, ya tie moyen na ye. Voilà, c'est ça. Voilà, après kolongano na Maison Mère, dépannage. Volume dépannage. 1. Bilan dépannage, parce que bapériode moko obimaki moto mpenza na promotion et du coup tomonaki Ebolo tolimwa na média. Qu'est-ce qui s'est passé? Bon, kolima, c'est trop dur. C'est-à-dire que omoni, ntango tozwaka baengagement, il faut tosalisa bato papier. Moni, maloba sans papier, c'est comme si ozoloba langue des oiseaux, moto akomaîtrise yango te. Soki na comprendre ke nakomi, akomi nanga 12, ntango tosala likambo, tosala ngo naki 12. Parce que moto mosusu oyembeli ye, contrat eselaki te, il faut asala, osalaki bapapier tout, promotion, tout, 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 asengage, mais na suka akomi si azwaki déjà nzembo, esengo ne esuki wana. Atiki lo charge. Ok, charge ya musique ezalaka kaka succès te, me bayoka yango okomisa 12 nzembo, mais soki ebimi kaka de nzembo esali succès bongo, wi bongo 10 wana, ntango mosusu ezalaki manque ya promotion. Obunda yo moko mokolo nzembo ovatia, atie na appui te. Atiki. Mais na contrat ezalaki bongo te. Yango nakomi 12. Makambo nyonso na papier. Mene nga moko nde naza boye, nazongeli makambo avec force wana, bagabi ya Mondala, bapito Lokaya, toza na son excellence Bili Kambale, batya biso mpe bapapa Christophe Niati, ba DG Kosa Itangu, Boss Mining, baya Willi Boss Mining, baya Jo Saini, Masuka, toza na bapapi Shingo, tozwi bango bato moko bayaki, tokotya mpe mwa ndambo akikite te, mais tokobunda bien. Mais lelo mpe musique yango, baproducteur bakóma mpenza mwa pasi. Nga na producteur nga moko, mpo nazoki baaventurier baye banuire nga, presque badétruire nga, mais natimbaki avant bamasa na batour de contrôle paki fuyi, bajunior tiobo cordon vanke bakopi ekende mabe na tosinema biso moko. Aujourd'hui la nde musique yango ekóma na bavente digitale, babiloko ya bayoutube, bastreaming. Dépannage volume 1 na bastreaming na bayoutube wana, évolution nango ekenda ndeni? Ekende kaka ndenge ezokende, mais je ne dirais pas que à 100% toza bien. Mais peut-être à 60% toza bien positivement. Tokende, tokende, tocompte plus kaka YouTube te, tocompte mpena réalité sur terrain. Elo tobundela makasi yango wana. Okozala mpe na succès na YouTube, mais na terrain oza na succès te. Voilà, okozala mpe na terrain na succès, mais na YouTube oza na succès te. Donc voilà, compte. Mais le plus important, réalité sur terrain ezala positif. Na YouTube eta osali no succès te, mais so osali succès sur terrain, réalité sur terrain, c'est plus que tout ça. Dépannage volume 2, tokomi wapi? Totravaille, totravaille na 12 na kati. Na 12 na kati. Ah, mambo 12 yango mpe, ah, ah, ah. Nayebi ke ngai nakomi 12, mais moto azoba 12, nakomi ne 12. Botravaille na 12 na kati? Na 12. Eza na combien de titres tozwa? No, ezala batitre ebele te, ezalaka 5 titres. 5 titres. Bazalaki na prévu tosala 11 titres, à part bacollaboration ya eloko faut tosala na vieux Jean Goubal, na vieux Lokwa na wana. Namona yango nete faut bima mwa basingle, mais ezalaka na kati ya dépannage. Ok, na babonus, tobengo lokwa babonus. Babonus, vieux Goubal na vieux Lokwa. Déjà vieux Goubal bapourparler eselaki, vieux Lokwa mpe bapourparler presque à la fin, et puis c'est ce qui importe le plus. Mais après otikali wana bokoka baénigme koya, banzembo ebele koya. Wana oyemba mpe na bafrère no mosusu? Oui. À part ya oyo oza na bango na orchestre? Nalingi koannonce bakombo te, mpo motu so aza te o baswanaki, babebana ta so obebana, alobi metangelaki kombo na o. Mais ce qui est plus important, naosala na bafrère bacongolais ya Wenge yo pa Wenge, nayebaka na bacongolais. Mama, soki okoma ndeni mpe okoma so obenga collègue no artiste, bosala mwa collaboration ya nzembo, faut leke pa manager, manager aluka. Manager nini? Manager wapi? Manager wapi? Manager te, bondo bona manager te. Tika babiloko oloba na manager, manager, manager. Manager na ngai wana na nsima caméra, nga mpe nakomona manager, le Viking manager. Manager. Tala, oboyi na yo otinda bato pa manager, mama manager. Mais ekoma bongo, ata mosobenga manager. Suka nango ezalaka ye moko nde moto kodétermine, ye moko akodéfinir. Manager akoloba, akodiscute, mais suka yango otali yo moko, otali keno oyo mpe babêtise, baaventure, tokei anile mamuni wana, tosala yango boye. Patron ezalaka nani? Ezalaka manager? Patron, c'est lui qui produit et non, ce n'est pas celui qui vient avec les productions. Oya na production moko, patron aboyi, obeta yango, ebetama. Non, non. Le patron, c'est l'artiste. Voilà. Dynastie, disque ya Ferre Gola, ozalaki invité na kati, esalaki yo ndeni koyoka? Disque na biso. Disque na bino. Volume 1 nde ya ye. Eh, volume 2. Annoncé arrivé disque na biso, mais ye nde producteur. Disque ya Ferre Gola apekisi bino. Toloba bango bien, bato, disque ya Ferre Gola, projet ya Ferre Gola, disque na ye. Te, te, alobaki bongo. Mais yango wana oyo eyebani, oyo même ye moloba disque na ye, ana bato ne invité nde otobakisa, otobakisa frère né de Plique na Miel de Son. Ebongo biteke bakisi Déplique na Miel na Dynastie. Te, Déplique baza na collaboration. Ke na Dynastie? Te, na Dynastie te. Oh. Baza na collaboration. 12 no eke mabe. Te, Déplique, Déplique parmi bato oyo nakotia 12 te, eza Déplique, po ye mpena ya palais. Mais Miel, Miel na Dynastie. Aza te. Oh, 12 no ekende mabe, procureur. Aza te. Ye mo Ferre Gola annoncé ke bana Dynastie akoti bango, bakisi bango na projet. Okobi tya émission wana, tindelanga lien place alo. Non, luka émission eza epa Noli Tambo. Na chaîne ya Noli Tambo. Babongo nde. Ouais, na ozwango na otindela, oyoka yango. Po Deplick abandaki kutu mambo ya collaboration na Ferre Gola avant kutu mambo ya dynastie. Deplick nayebi. Bon, nani susu? Miel. Ouais. Toluka na mfinda. Ah, tokoluka na mfinda. Na mfinda ndenge. Na mfinda. Oh. Moi ya 12 no pena photo longolo ko moi 12 yango po 12 oyo nazomona ezokende mabe. Ezokende mabe. Aza masta na ngai mais tokoluka na mfinda. Muna mfinda nde toyeba soki na mfinda aza na kati ya dynastie. Mboka nazalaki na ngai pe te. Nazalaki na ngai te. Peut-être nakozala mal informé. Aza musique, musicien congolais, ya Congo. Tosolo na dynastie yango yo oyenoka koyemba ti. Nga na eza nanu album ya vie na ngai bayele wana baza na vie na ngai na biso vie na ngai na vie ya héritier esili bato to bana badiembela ona biso vérité ko bamiel baodiembela oui badeplique baodiembela deplique te oh sikoyo ozolokola deplique te mpo nazotiaka mokolo masa na ngai azalaka déjà na azalaka déjà misala mpela azalaka déjà na wenge hein ayali mpela deplique azodiembela te mpo yaki osenga ne collaboration. Asengi collaboration kota na dynastie. Miel pe sere sere asengi bo. Miel azo diembela te asengi collaboration. Ayemba na mutu aleki ba tenoriste ebele na Congo na koyemba bien. Nzambe na nga. Ya miel, miel. Oui, miel chante bien. Chante bien. Boko bien ozolo bango ba hésitation boye po ani. Na hésitation. Mais oui. Natangi kombo ya botala biso bamona koloba bien ngo na bien okomobege tosoloba malemi bayoka te ayemba na frère gola oza kura lala vesi mobolobi te bato bayoki opozi micro eza ya pembeni atiaki monoko atangai monoko. Voilà, nous sommes avec procureur nayebi te 12 yango kaka yango nde tozosola masolo yango ya 12. Nafingi moto. To tozokisa vula nsima caméra to to caméra nde na chilubi eloba to nakofingi moto to nafingi to mwana mai akokota na poule moko me moto akoyemba na ye tika faux poule na miel pa yemba makasi bando obangisa bino mpe ntango boza na maison mère eyembeli mpe na maison chantier abangisa bato na Congo na baorchestre ezaka ngai double revolver tosolo mpe minduki ebetaka te wana ebetaka wapi miel minduki ebetaka ebeta wapi minduki wana ebeta wapi toluka ngo na est aza masta na ngai aza masta na ngai ntango omona mpe kaka nde nalobi boye nake mpe natali ye 12 mpe eza te mpo ngai kolo 12 kasi te tosolo na ndenge ya 12 minduki wana toluka ngo ebeta na est te ya na musique mpe te ntango yokayoka te mama minduki soki omeka mama ekomi ka minduki po totya ngo na guerre kaya bofandi na maison mère ntango bafere bakei bon bon te ando beta ngo bacafé room batade kasi bato minduki na ye ando beta bango bango na bango batenoriste singa kobeta obanda na munduki ndeni nga okita mpe na base wana okitaka mpe na bachambre na bino na ndenge na d'après yo moto osala na bien miel aza masa na nga te masa na nga te ye basala album neti nga te mais yanga esali bavi koleka ya ye toke bien wana naoki oluka naoki overifie po mpe banzembo nepusana banzembo na ngai eleki mpe ya ye d'après ngai kasi ye mpe alobaka ya ye d'après yo ok bato baotala biso nde fo bajuge bato batala biso etali bango nanu te mpo bayebi vérité d'après ngai masa na ngai te masa na ngai masa na soki oyo déjà moto depuis obanda makambo musique na Congo ngulu na potopoto tala salite akoma na sani plat favori oyoka yango wana kaka place oganile yango wana mango wana te eza ebele okoka bamo oyoka te depuis obanda me babeta musique ya Congo Mobutu azalaki oyo seseseke ngwendo wazabanga na nzembo te elimwa déjà elimwa te na nzembo ya musique ya Congo bato basala musique na rumba oyoka yango déjà te maloba eza ebele soki d'après ngai miel aza ténoriste te bon ye nde fa gagné badéplique batade bahéritier te bon biso tobundana bafabrigas banani agane nani ye alekaka ye abetaka ya likolo meme ya bawata ya solo ouais. Bon, faut toluka bango basala na bakende na minute oyo nda numéro 1 na bamusicien nde bolonga na maison ya bino tout par Ferre Gola, ye moto ali likolo na bino nyonso. Mpo nani alongoli Ferre Gola? Alobaka tolongola Ferre. Ya yemba na ye. Ye aza fanatique, admirant, aza admirant. Eza neti ngai nano admire neti okobaka baFerre Gola, bavie na ye Lacoste, vie ne mpena nde Lacoste, vie ne mpena moke ntonga tondolo, basala featuring. Mais yo osanika featuring na Ferre Gola? Eza mabe te. Acomprendre que no moto aleki na koyemba ye wana. Sikoyo yo na aleki na oyemba na Congo? Moto aza te. Sikoyo oleki nani? Nga? Nga na Pavaro te. Olukanga mama oyemba ndoka ndeni. Voilà, il s'appelle volonté. Donc bo comprendre, fait tobimisa mpe mademoiselle nango. Aujourd'hui la Wenge 4 x 4 baote kosangana. Ntango omona déjà no idée wana ya kosangana mpo babeta concert, place ozalaki, esalaki yo ndeni? Eza bien te. Nayoki mpe producteur moko abimi, asangisa biso na bamiel de son, baDeplick, baCafé Roum, bato tu mpe. Te, nga nakokaki nde ya Jacki nde asengai mpe producteur Amadou Jabir asangisa nde les marquis. Ka bango misato kaka. Les marquis nde bazalaki bongo wana. Ya Jacki nde asenga atala bango. Te, ya Jacki bongo te. Ezala tellement limité. Ah, babeta nde album na bango, babetela concert. Mpe na stade, batia bango mpe basala mpe Stade des Martyrs, basangisa bango mpe réunification. Makambo ya stade oyo koboma bato. Boyo wana projet obeta stade te? Est ce que na vie basalaka projet kobeta stade? Te, par rapport lokwa mikolo ekomi kaka stade. Mikolo après combien d'années? Après batembele, bato babete sous stade. Yo ntango obeta toyeta stade, yo ozalaka na agine? Ah, nakota baconcert. Ah, o aventurier, yo kota concert ni ya stade? Na Kinois. Boza Kinois nde eza kokota concert? Na Kinois, nga mpe naamona 12. Emo petit oso asisi na suka, bobenga la police, faut bazwa ye. Lala 12. Ah, leki, ozalaka na Stade Martyrs, yo na joueur oyo abetaka, azalaki na Inter wana ya moto mwindu wana, nani okenda Chelsea, nani, Lukaku. Yo na Lukaku na mokolo. Nayebi ya gine te. Ye 94. Lukaku seka petit nanga. Ah, omela age. Théâtre nzete lipela. Te, so Lukaku amona na 4 petit nanga. Donc yo kota na stade na 10 ans? Lukaku na peso bambote, place nga petit nanga te. Mpo ayokani yo te, po émission otala ne yango te. Na otalisa yango. Otalisa yango ndeni? Otindi yango nani? Mbokani otinda yango, mbokani kebano. Nana moto alakisa émission. Te, ngani? Petit nanga Lukaku. Papa na bango. Te, motu kaka alakisa, manager na ye. Yo osala na Lukaku. Concert ebetami, bacritique mpe mebele. Ata oyo oyokaki, ata oyo oyokaki, tebi kozalaki te, oyoki na YouTube. Na bato bafilme na écran géant. Parce que critique oki osala peut-être. L'œuvre humaine n'a jamais été parfaite à 100%. On comprend nga na mpo na nga 70%, 80% réussite. Le plus important, c'est ça. So bato bangi baluka oyo baoluka, etali bango, etali nga mpe te, mpo nga natalaki bena na makaba mpena, guitare ezalaki bien, bachanteur ba se défendre pas mal. Vraiment, après 25 ans, bointerpréter biloko après 25 ans, eza mpe facile te, mpo borodaka yango su te. Boroda yango ka mpona moment wana. Beta film, benda film, bavi basali cope na bango bien. Bapekisi mpe moto akobakisa cope te. Toza na cope, oyo mpe na cope, biso tokoyaka tosoutenir, biso bafanatique ya Wenge. Très bien, mais toyokaki mot d'ordre papa Chira bandolo baba ko redémarrer monde, mise à jour. Redémarrer monde, c'est-à-dire? Wana sikoyo faut totuna papa Chira bakinde. Ah, sur le plan kasi mondi yango oyo oloba na donc baredémarrer yo te. Baredémarrer nga? Ndenge olobaka mise à jour, yango wana otie mpe mise à jour. Nga nazalaka déjà ka normal. Ah, batie na mise en jour, bongo pose baquestion mpo ani? Mais mise en jour yango wana, baredémarrer yo, oza na actualité mosusu te, nde oza boye. Okomi maka moko mise en jour. Nde mpe mpo osolola yango boye, mise en jour. Ngai nazalaki déjà mise en jour avant, mpo na 12. Ah, 12, omobatama na nkombo ya 12. Mais buza nyokoma na 12 ngai. Nde boza na Wenge ngai. Siko nga nakomi na nga 12 mpo 12 yango ekita mpena, elongwa na yango na Yo nyokoma koleka sele oyo na Maison Mère. Yoki nga ba 12 nazwa te mpo nakoma 12. Sele bakanga na passeport, aleka lela na ba TV, yo ozwa 12. Wana kuta eloko te. Ah. Oh. Yo bakangaka passeport. Oh. Oh. Yo toloba. Laissons parler les gens, laissons parler les gens, po émission eza ye mambo ti totiaki déjà bala te, bala te, bongo te mo. Te, tosolola kolongwaki 12 yango, 12 wana. Naya kobimisa eloko mosusu ti obongisaki na fie. Beta kaka. Bala te, bala te, bala te. Ape 12 yango permis, ku nyonso yango mpe permis. Te, ku nyonso yaka permis te, ku mosusu okokende prison. Te, couleur chaud vraiment natikela na liberté. Na boyi. Obona. Bala te. Bon, tosolola bilongo ya Maison Mère po. Yango Maison Mère, po ntango ekokaki nazala libre, nazalaka soda molongo te. Osengaka disque, baboya kopesa nde disque. Bo bapesaki nga mpe te, oza na raison. Olongwaki te, kongaka moko kaka Héritier mpe bapesaki disque. Héritier alongwa mpona disque te. Aventure yebisanga waleki na nga me nabengo na ndenge nabengi aventure, bato bayimisa baexcuse. Héritier mpe alongwa, disque eyaki te. Donc bolongwa mpe batimela bino badisque. Biso nde twaki baeyandro ya badisque, biso mibale. Ye erate, alongwe. Na riska nazonga baproblème, naketala ti na studio ya ya bunda kaka bunda bunda na ti na studio. Bamasa mosusu bakenda te, bakendaka lelo ta mosusu ekonaka wana masa na nga, mais ntango masa azobunda komba, okenda na komba te, otya mwa poa. Nga mpe nazokopa disque eye te, namoni eye te, mais lokola toswani mpe te, bitumba eza mpe te, sans problème, clean, nalongo na ngai. Talika ba 12 ans mpe leki. Te, wana eyaki so 12 te, wana ekomaki very very. Mais mosusu ya bando otala temps peut-être. Temps nini? Yo nga yo âge so moto déjà, so osali déjà na orchestre ya moto 13 ans, temps nini obatali lisusu? Olakisi bolingo te, olakisi bavolonté, bamour te. Na kati ya bavolonté na bamour, mabe ezalaki te, ezalaki kaka bolambo eyaki nango te. Soki nabi nabimisa émission, ye moko grand prêtre Igor, le roi de la forêt, bala terre, bala terre, bala terre, bala terre. Mikolo to système nga mo 12, mais bala terre. Donc c'est comme tatindika tiakal. Te, nga nde navanda na batindika tiakal. Kasi omo ate ya moso obeti lisasi, omo obomi susu, tindika tiakal. Bala terre, bala terre. Nga depuis na longo, ça fait 4 ans et demi. Mais dernier nakendaki rept sur invitation, mais vie ayambi mwana na ye oyebi. Ezalaki invitation Héritier moto abengisa bino, tubwa toke totala te. Pourquoi bolinga kokomisa moto asali makambo te? Te, mpo nga naloba porte parole ya Héritier. Na porte parole te, nga bamamu nalandaki olobaki. Orchestre na eza Héritier. Est ce que nakoloba? Zela, zala nanu. Orchestre ya Werrason. Ah bon, Héritier atina contrat moko wapi? Pourquoi bolinga bokotisa makambo, kokotisa de wana kaka nyonso kopesakisa base? Te, base te. Héritier aza alobaki. Olobi Héritier aza doyen na nga, na ndimi na ndenge ya Maison Mère. Ok, aza doyen na nga. Soki epa do ya Congo, soki ayaka pa do ya Congo, nga doyen na ye na ndenge ya Maison Mère, ye doyen nakutaki ye. Ok, c'est bien, aza doyen na ngai. Nga mpe naza doyen, bato nyonso tu bayaki après, bango nyonso tout tout. Nga naseki derrière moto akanga porte. Après tokomi na deuxième génération. Mambo ba génération ebandi. Génération na Maison Mère, nabi te na génération mokili ya Maison Mère eza na baétape. Deuxième génération ebe batade balebogar banani nananana, na troisième génération bamiel baye. Mais mpe na première génération oyemba na disque te. Nga ayemba te, bo tout est fille à l'école. Vous comprendre? Mais nakutaka mpe bato bayembaka te, bazalaka bango, bazalaka libanda. Masuwa ntango ekei, bango batikali, nga nayembi na première génération. Ok, de toute façon, ce qui est mieux, orchestre wana eki aza na latime na ye te, eza mabe te. Soki invité nga na latime, nabi eza initiative na ye, nakoboya te. Mais mikolo la team trop que la team trop. Masa invité nga, c'était hier, nake. Trop trop, c'est comme si tozangi mambo kosala biso mibale. Trop trop na ndenge ya coulisse eza mabe te. Trop trop en public, ndenge tokomi to na projet, eza mpe mabe te. To na projet, mais projet yango nani ekomi concrète te. Ah, projet na wana etali yo, etali yo te, etali biso. Wana nde ozwaka baquestion epa na nga. Est-ce que mambo Héritier alobaki na émission ya répétition nde bokendaki? Ke Ye moto ayebisa bino no bana mai nde toya boye, biso tu tolata. Napesi telefone na nga. Alobaki boye, aye abengaki Kakol. Nga komi nazalaka so na numéro ya Kakol te, nazalaki na voyage, nabingisaki batelefone. Nga moto acommuniquer ngai mpona insister, namoni message eye na telefone, na comprendre te. Puis Roger mwana mboka, docteur, aza manager DMC, marketing na CG, babenga me: omonaki invitation? Oui, namoni, mais na comprendre rien. Ok, mais nayebaki te so balata tenue nini. Ntango naye mpona kohonorer vieux, mwana ma yebisi de te, nga nabengaki tolata pembe mpo tohonorer vieux. Nga namataki so omonaka émission, nalata trois fois, nachangea trois tenues. Ok, nalati tenue, nayaki nango na dépêche motu na ndako, azongi, azwili nga tenue ya pembe. Kohonorer maison mère oyo esala biso. Ok. Ekomisa 12. Elingi eloba ekomisi nga 12 lelo. Elingi eloba teke mwana mai nde babengaki bengaki biso, ye mpe aki invité kaka neti motu so motu tu comprendre. Donc kotia ye teke. Te, nga alandaki ye nde mo moto alobaki yango. Je crois ezalaki epai Isaki Mai, ye mo moto alobaki yango, ngai te. Ngai te. Mpo nga atalaki na nga te. Ngai nalobi oyo natalaki na oyo nayokaki. Te, nga nayebi kaka ye alobaki, abengaki nde Kakol: bolata tenue nini, couleur nini? Voilà, so nga lokola nazalaki mpe na nionga papi Kakol te, nayaki na batenue na nga. Mais pour être très honnête, natindi Junior Kidiadi kota tongo na ndako, ozwila tenue ya pembe. Bapesi nga tenue ya pembe, mais ezobima na taille na ngai, nayobima neti yango te. Eyi bazwili nga tenue na ngai ya pembe mpona kohonorer maison mère na le roi de la forêt. Ezalaki mabe te. Ici c'était le cas où le mal? Nayebi te mpo yo ngo na ebande. Bato ebele bakimaki mpo yango makambo boyemba. Bato ebele bakimaki. Oui, baoyo bazalaki disponible, baebele bakimaki ka mpo jour wana mercredi ka moto azalaki disponible te, ezalaki déplique mpo arepetaka mercredi ka ye moto azalaki disponible te. Est ce que bamosusu bazwaki invitation te? So bazwaki te, wana batuna le roi de la forêt na bureau ya maison mère. Babanga po ezali mambo oyemba de boyembaka na bo baokima neti ni bozalaki yo AJJ na Héritier, bato deya bolongwaki oyo tomonaki, po tomonaki Miel te, Miel ayaki te mercredi na mpe Miel azala na répétition. Wapi? Na place Kiponza. Te, ezaka vendredi. Vendredi na mercredi. Te, ezaka vendredi. Mercredi na vendredi. Ah, vendredi, vendredi. Répéta 2 jours wana te. Ouais. Nayebi te, nga monaki na basi mo namonaki baki bakoma vendredi. Eza mercredi na vendredi. Nalekaki lobi wana, babi vendredi, bakomi vendredi. Na mercredi. Bakomi vendredi. Donc akimi mercredi. Nayebi te, ata mosu aki na France. Soki aki na France, c'est-à-dire afuta billet te ka mpo ya rep. Soki ayaki stade de Martyr, te afuta ne billet. Natiaka stade de Martyr, mona bato nde bakoma bapompage makasi awa, bakopompe mais bakokabaka. Tade mpe azalaki te, eyita mosusu azalaki na concert na Kisanto. Combien de fois? Te, Miel azalaki na Paris, masi azalaki na Paris. 12 oyo, 12 oyo. Azalaki na Paris, bongo afutaka billet mpo na rep. Nzambe na nga, tokóma biso vraiment vers la fin. Eza mabe. Avoyage. Nanga kuna na change lisolo. Avoyage. Nga na change lisolo, monike yo mo moto oluka makambo. Makambo nini? Nabi oya nango mabe, omoni nga na change nanga lisolo. Na Paris, akofutaka billet mpo na rep te. Tala na kini, azali na répétition. Azalaki na rep, soki azalaki occupé. Azali na répétition na ye na bamusicien na ye. Mais mokolo place wana azalaki nini? Azalaki na nini te? Mokolo place ya Miel te. Mokolo place ya nani? Archite. Nayebi te, mokolo place ya Miel te. Miel osala mosala nini? Mokolo place ya libre, osala mambo na ye. Seke azalaki disponible te. Azali disponible. Nga azalaki na Paris, azalaki disponible nde te. Azali disponible. Donc eza problème te, aoyembaka, aoyaka. Chef de guerre. Guerre eza na Est. Ya mongongo. Bato. Guerre ya eloko. Guerre eza na Est, ayembaka. Guerre ya eloko kingodingodi. Oza fana, oza manager na ye. Nde bolongwa mpena na maison mère, ntongo motala nango mpena. A numéro 1 na bino. Te numéro 1 Werrason. Te ya ya mukolo ya mukolo plante. Numéro 1 ya moto aza te mpo moto aliesa moto fufu chaque jour aza te. Fally Ipupa obeta le 29 octobre. Bonne chance. Aza artiste ya Congo. Congo bakangi stade de martyr te même ata munzanzama. So babi bakosine stade de martyr bakobeta munzanzama. Ya vieux Henri Kamboma. Ah, okay. Ata ba René Loko ya mabele lisi. Soki bakobeta stade de martyr bakangi le moto te. C'est un artiste pétri de talent congolais asali ebele mpo na musique ya Congo. Je ne suis fait que souhaiter bonne chance na ye. Okay. Na stade de martyr. Je voudrais que na kosenga mpe Nzambe asalaka esimba. Très bien. Pour la fierté, il y a jeunesse, il y a génération. Il y a génération, quantième génération. Génération 4. Génération 4. Cinquième génération, ils ont Innoss'B. Ogo prouver nga, nako prouver yo. Cinquième génération, ba yena style ya musique te. Ba Borobuchu, ba nani nini, ba style wana. Yango na cinquième génération. Ba Gaz Fabulous, ba Gaz Mawete, ba yena style na bango mosusu. Okay. Génération eyaka na apport ya style na genre ya musique. Cinquième génération siko nayebi te soki pombo ba journaliste nde bino bakoclasse yo ozalaka mpe na ba journaliste ya Congo ozalaka mpe na carte. Carte ya presse. Yo ozalaka na carte ya internet kaka. Te carte ya presse. Na carte ya presse. Bo carte ya internet. Na corporation. Corporation. Oh, carte ya presse. Tango izu tango tosisela biso pardon. C'est-à-dire que cinquième génération eza bango. Moto ayebi te leader na bango nani. Mais au moins cinquième génération bango baye na style na genre ya musique mosusu. So so comprendre. OK. Wenge tanga yaka, tango wenge yaka ebetaka rumba liboso ezaka nikide te. Deuxième rumba soki nakokende mwa déjà wenge nde ebetaka deux rumba te. Nzemba ba 3 ba 3 4 wenge en soi yango. Baye na show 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 sukusu. Nzemba ya suku ya ya Didier Masela. Iko na 3 4. Nikide soni bele ko na 3 4. Ba show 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 ba na style. Mais pe ba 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 afrobeat. Ba ye pe na afrobeat yaka mingi mais show show. Moi moi show mingi na mwa ndenge na bango wana ba nzembo mwa douce wana. Nakoloba ke 5e génération bango. Ba ye na mwa mon vision mosusu, musique mosusu, ba genre mosusu. Ouais. Voilà, très bien, tokomi na Comprendre, suka. hein? Ouais, na comprendre. Ah. Bato balanda bazuko. Olingi Yesu to Nzambe. Nalingi nanu caméra na nga oyo. Ah, olingi Yesu te Nzambe te caméra na yo. Bato baotala biso. Bango yibo Bato bango. retenir nini. Wana barumbu hein. Tosilisi hein. Bato baotala biso bako retenir ba programme no eza ndenge Ba nini. programme na nga tona ba kermesse ebele tobeta. OK. Tona ba kermesse ebele tobetaki pa ya 3 fois boss Richard Majeko na Hollywood Plaza. Toza so na Michel c'est date mosusu nini? Tobetaki le 16, tobeta so wapi na le 31. Ya Je mois crois que quand na mois le 25 toza so na na Njili je crois. Donc c'est-à-dire que toi na moi ba offre ebele. Avant pumbuka pumbuka nze nze sauter sauter likelele. Non, qui ont bien été. Ah, oui, qui bien. Non, qui le bien. Ah. OK. Hein? OK, t'es. Oh, yo kango bien attends au Siège à répétition. Donc vous retrouver wapi? Ah, siège à répétition, en fait tu dois répéter dans studio. OK. To bato bayebi kaka siège à répétition. Ezara la Zamba, oh boy été. Siège à biso répétition actuellement. Ezaki na 1 2 3, mais ezaki ba ba mini concert. Mais la répétition na biso tosango en face à village Ngindo. Village Ngindo yango ya studio. Totanga biso na besoin 12 000 personnes. Pour qu'on soit continue ces soins, instruments soins, images soins, salle soins. Eza ikota rappel kaka au moins 50 personnes, c'est-à-dire que bureau na biso na soni journaliste to invité yo oye ozi pe image ebimi pe sans que okende sala talonnage. OK. Eza studio nde to sala na poto to sala ngo pe awa. OK. Soki oyo to nyonso to etikali eza sous ba répétition te. So bengisi nga jeudi eza concert. Bengisi nga vendredi eza concert. OK. Mais répétition eza plus na studio en coulisses. Voilà, merci ba dédicace na. Ba dédicace. Yo bokelinga na. Ah. Yo moto olie mbongo nomonga na obwakela yo lisusu. Omoni na émission na yo, bato bayebi ke bato osala émission mpo nalia mbongo. Kasi otindaka bango ti otinda bango te, ah, ebwa abwakanga, ah. Yo na bavie oyo bolia na patron na bino, opesaka nini? Ah, apesa sunge nini susu nga Okabaka te, bato internet. Napesa eloko te. Libuleli eza boye, moto ya internet mpena na ndenge mabe te, okozwa eloko te. Olobela na caméra. Botala bino. Oh, na bato bo mokolo oya sa émission. Apesa mbote ye so naki epani rata rate. Pesa na ye, ye nde yuma na yo, mobobe na yo, mais bavie okozwa, tokopaka partage mpe eloko te. Information eza partage ti. Ah, Kasi. Information nde Information nde ezobi na poto, fufutanga. Presse, presse ofuta. So nabengi nalingi boyo boakomoni boyina ye pamba na trois journalistes so babengisi yo, carburant nyonso, tout nini, tout nini, kwasaka internet te. Naboyi na ngai mpo boyina ye bino, bokoma bwakela lekai na bar oyo bobwakele pile. Ah. Naboyi. Nga fanda na bar te. Vanda na bar te, vanda kaka na restaurant. Na ndako kaka. Na ndako, bakokotela ti na ndako. Voilà, napesi bambote, merci, c'était juste mpona koamuser moi. Ah oui. Napesi bambote na ngai na vie na ngai tous, peuple ya Mbetolo ya ma Emili Nzemba, mama lo mama Likelemba, et je lui pas mon frère et ami Eric Maël, l'homme de Champagne, autorité morale depuis Chicago, Patrick Chava, Chicago, Chantal Selepa depuis États-Unis, eh, Madame Linda, Chantal Selepa, papa na Anthony, voilà, na voilà, bana nyonso na Davido, napesi bambote ebele place ozali. Et puis napesi mbote na nga mingi na Gabi Amundala et puis à Trésorine Mosengo, le Bogardino, et puis Luka est l'homme de la référence de Kampala. Napesi mbote na ngai na Didier Boyoko ya Didier Boyoko depuis Parigo. Napesi J5 Kanu le mystérieux depuis Australie. Napesi mbote na ngai lisusu na Joël Lokombe, le styliste et modéliste depuis Paris. Napesi mbote na ngai na Mao est en vie chinois, papa na Preston depuis Belgique, et John Landu Belgique, Carole Landu Belgique. Voilà, napesi mbote na ngai na Titi Malanda, napesi Jojo Kamalom Kidimie et puis Claudio Mwaka, Kulpa Dikunji place ozali, napesi bambote ebele depuis Londres, Alain Vumuka depuis Londres, bato baleki ebele. Voilà. Bon, napesi mbote na son excellence Espérance Kabambi, nous, Kabambi depuis notre ministre de santé depuis Lualaba Masuka. Napesani te ya Yoli Mwanda, l'intendant du gouv. Napesi mbote na nga na DG Costa Itangu Lualaba, ya Didi Ndai Banza Lualaba, Miska le Baron Lualaba Lubumbashi, Patrick Baraka eau potable, Edi Manda, nabosani te pe Papi Mandiangu ya Didier Deschamps, nabosani te ya Papi Shingo, Véron Mayele 35, PDG Miglou Miguel Tshisekedi, nabosani te JB Joseph Berthier Al Pacino. Voilà, napesi bamise na nga tu mbote, Jeff Obama, Seda Satellite, le géant, Compra Love, Docteur Love, voilà, donc dans son ensemble napena mpe Isma, napesi bino bambote ebele. À la prochaine, baconseil ezocontinue. Merci na ndenge oyo osali nanga polémique, ndenge nabebani na bacamarade na ngai, na ndenge yo olingaki tobebani mpe tokobongisa kaka réunification après. Wenge ebebanaki 25 ans, réunification. Voilà, bala terre ya nsima. Bala terre sikoyo koto na système na ndenge ya maison mère, bala terre soki mama maison mère, bala terre na mama na biso moko, tokokende level, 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 voilà. Merci beaucoup. Na ngai héritier Kisimbi Poma, héritier Kisimbi Poma de Parigo, et puis Didier Duma Boga de Côte d'Azur, et puis agence Marceline fret maritime et puis aérienne topesi. Et puis na napesaka nkombo ya suka, mbote ya moto ya suka mpo biloko eyaka facilement. Ah oui. Zola Business, Zola Business et puis Istanbul otie mardi ozwi jeudi. Donc nabosani te, napesi Cheche Bilele. Wana ezali su ya suka te. Ah, boni boko. Bobaki ya suka te, Zola Business ezalaki ya suka te. Et puis napesi mpe nanga Héritier Kisimbi Poma, ye nabwaki mpe ebele, mais facture oyaka après. Ma Brigitte, olia yo moko. Ma Brigitte, olia yo moko. Napesi oliaka yo moko, ma Brigitte. Et puis napesi apo apo afo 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 wana, leki ya ma Brigitte. Esili bongo te. Au revoir. Oswanisi nga na bamasa na nga, eza rien. Nabundaka mpe na mobali na mpe na makofi na tour de contrôle. Tala bato baza yango nsima, bato ya makofi banda Matete ti Barumbu, Kinshasa, mais nabanga eloko te. Voilà, merci beaucoup, procureur, pour Nathan. Merci na ndenge oluki polémique. Toya mpe na répétition, totala nde mambo eleki. Na studio ya répétition. Kasi na studio ya répétition, toya wana. Wana caméra na oyo eza na besoin koluka lumière te. Wana besoin ba LED te, kuna to ezalaka. Wana besoin LED batie. Wana jaune, toya jaune. Mais tosali kaka lelo vendredi, oyo jour nini? Yo benga répétition. Te, jour na biso tosalaka nde tolingi. Nde bolingi. Parce que eza studio bareservaka. Bokosala mardi, bokosala mercredi, bokosala vendredi, kozala na putu so na besoin travaille butu butu ti ntongo, totravaille. Mosusu mpe eza kaka quelque part awa kaka na bon marché côté. Tolingi totravaille, totravaille. To na niongo na motu te. Moto aloba neti to tobengani yo oyo mpo tobebani, toswani. Napesi Archi mokolo Kimpwanza, napesi bambote ebele. Merci na internaute. To ezalaki tosilisi, kende na tosilisi na biso. Nasilisi lopango. Nakala osisa biso, nakala okendaka kasi. Atindi doyen Ali Mbona nase. Nasisi, merci. Eyanga yo te. Te, yanga pesa micro na. Merci, c'était là le procureur Boiloté. Donc, bon, mais na combo à 12. Il est vraiment avec invité. Donc, tu vraiment ton soleil. Merci dans les Vikings visuels derrière la caméra. Merci infiniment à maman, fille, maman, ma solo, ya papa Audace Milandou. Mon vieux Gilal Lusinzu, papa na Giliana en direct de Cape Town, na peso bambo tebele place aux Ali. Na Sidumba la reine de plus 33, mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne, na peso bambo te Olivier Nzingit, le pauvre de la ville, le jeune boss, le fils du pays, Apa Chamou pe mwana ya maman Linda depuis Paris, babi bakala te tozo na vie na Katsakin, na moni bongo le boss Eric Vuki la crèche, na peso bambo tebele place aux Ali. Big dédicace à toi, l'international Chims, garçon de l'X na kati ya Istanbul, Pichu Tony na kati ya Istanbul, Lionel Kasso mwana poto de partout, bambote ebele pa nani lisusu? Arriba Kouté GV na Brésil, Nathalie Ramazani, partenaire de l'X, mwasi Nzambe, maman na Maëla Onia, Motema président William Ikona, Ati Mwamba Mogar, si je te salue, mon président Li Walos, Jérémy Nzazi, la foudre na peso bambote ebele. Vous êtes tellement nombreux, moi na bamale la bino ya trop. Vous partagez vidéo, ba commentaire na bino de force na biso. On se retrouve à la prochaine. Bye.